Mais nanu aya te que non totanga nanu ata 15e leçon elobi nini kaka ke bamoni kaka bamoni kaka banengwa na biso nde bazalaka boye misu na batata kaka kebela mozobebisa motema moninga te quantième leçon bebisa motema moninga hein? Quantième leçon. Moto azoluka okoma lokola ye. Bongo. Ba pareil. Soki kaka nengo abosani appareil, tata azwi, abandi olukaluka ba message. Soki tata abosani, nengo azwi, abandi koluka. Nini? Bozo boma harmonie. Bozo boma harmonie. Boza na ba calcul. Oyo elongobani te. Mais tina esongi ya nzila avandi boye na ngonga oyo ti tozosolola awa na minute oyo tozoteya bino oyo bino bozomona te mpe bozoyoka te ezali bomoi na bino Ndenge nini message esi ekomi na phase ya materiel, ndenge nini ba vutuka faut ba vivre materiel yango. Alors soki na ba nkutika na ba masungi euh, eza nango biloko oyo bato bakoki kosalela ba analyse ke bon ngai nakotia na ngai te mpo nazomona na ngai clair te, oza libre eh, eza yo te, eza poche na yo. Mais biso toyebi ke boyaka mpo bozwa mapamboli Po bosunga pe bo servir mosala balongo nga soki osali analyse na yo eza yo yaya eza yo tata eza yo eza nengwa omoni po pemba kalunga aza ya kokoka oyo wana oyo ekosala ke bavutuka bazwa misala oyo ekosala ke bavutuka bakoma bato bazala ba temoin bazala ndakisa modele ekokokisama kaka soki yo okangi ya yo okangi chance na na yo wana etali yo napembaka balunga me nde kozalela oyo wana te mpo oza mokolo alors nkandu ya lelo lokola lelo eza mokolo ya bonsomi linga mpe ozwa bonsomi wana Ososola ke natika ezaleli ya lobi, nazala na ezaleli ya sika. Mpo na esongi ya nzila, soki akotelema ntango molai mpo nasolola na biso, eza mpo alimbolelaka biso mokili. Na esongi ya nzila azoboma nzoto ti toza koatake mindele. Biso toliaka mbongo ya pouvoir, toloba bakanisaka toliaka mbongo ya pouvoir. Tozolia mbongo ya pouvoir te, tozokende na kati ya convention mpo toyebisa na bayindo na mindele maye basengeli koyeba. Mpo mosala toyelaki yango wana, mpo toyelaki yango wana, tozobunda kotonga kinlongo ya tata moke na baetape na yango na bamikakatano na yango. Tozali awa trop de problème na social eza ebele. Toza na ba, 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 ba defi ebele, makambo eza ebele na bimvuka kuna nombre bozomatisa te parce que ti na bimvuka bomemi memi baanalyse bamosusu bazali babundi ba, ba, ba ya mongo kongo na bimvuka bayaka te nyonso wana ezonyokola mosala Bokende na kimvuka 30 ka mais na mongo congo soki otangi bango 150 des na kimvuka bozomonana te okendeke na kimvuka te ah, ngai mpenza na kimvuka bakomona ngai te mais kimvuka ya nani na mfumu kimbangu soki yo okimaka mfumu kimbangu mpo na nini Ote omoni banda kaka nengwa wana akoma koya kuna nga na yo yo sikoyo nani eh, kimbangu na ngai eh, kimbangu na ngai yo soki balobaki ke lelo mbongo bazokabola na, na, na vula to na kimvuka na siège ya kimvuka okoloba mpe ke ngai nakokende ozwa te mpo na nengwa wana Hein? Ah, bandeko na ngai balongo ke na bafoye na bandako banengwa. Botala genre ya masolo bokosolola entre bino. Botia nanu ba tata na esika ya botata. Tobandela bongo. Botia nanu ba tata na esika ya ba tata. Kolinga te makanisi na yo ezala cause ya libaku na yo ebebiselo ndako. Po ndenge ozokanisa ke omoni tata na miniti oyo eza kaka ndakisa topesa ngambo mibale. Nengo abimaki ake na quartier epa na bango, yo otikali soki boza bobalanaki quartier moko te. Siko soki kaka osi obandi okanisa ke non nengwa na nga ndenge ake bofo ezala kaka ake pa balolango ne ya kala hein? Ye sikoyo na nzela azwi makanisi ke asombelo malala na likayabu ntango azokota olie pa ya 13 heures aye 17 heures na makayabu yo deja idesi eyaki ke akendeki pa balolango Likayabu wana na lilala soki a presente yo yango okoyamba yango na esengo nyonso hein? Sikoyo ye azokamwa aye mpo asepelisa yo me yo boyi kosepela mpo na nini? Mpo makanisi esi eyaki ke oyo manteka baye kopakola ngai. Ozomona? Oka, longola biloko no ya libabe wana kuna. Soki ntango ndenge ayoki ke biloko ya libabe, ale ayambi yo, yambi papa. Ye mpe motema esali nini? Sikoyo abandi komituna libabe yango nazweli yango, oh? abandi okanisa. Mais yo eloko ezosala makanisi. Ndenge moko tata abimaki nengo esika atikali alobi ah tata oyo surtout lokola amekaki kote kuna mpo azwa misolo donc ndenge eza boye kuna lokola asi asilisaki boye aza kuna sikoyo tata mpe akanisi alobi bon lelo lokola nazwi boye nasombela nengo elamba na mwa lipapa na mwa manga ya kokomela. Me ntango azoya akoti encore mpe malchance, tata aye 19 heures soki 20 heures wana ndenge balobi asi asilisi asi asali nyonso sikoyo azoyaka bien makasi soki mpo okomi na ba 20 heures bien fatigue tata ye alobi nengo akoli na yo yango oyo hein yoka risque olatela mpe euti epa mbanda hein otamboli oyo nde manteka oyeli nga Sikoyo mobali azotuna manteka ya nini? Blue band to eza nini? Me natyeli ye manteka te ndengwa olingaka manteka bongo oye nango eza nini? Me nayeli elamba te oyo elamba oyeli nga to manteka oye kopakola ngai manteka ya nini? Me yo moko oyebi ndenge oza sikoyo nayebi nini yango kasi yo moko oyebi Hein? Donc ntango omoni otamboli otamboli omoni zoba na yo olobi bon tika mwa kibudibudi wana nakosile na oyo donc elambo na ye nango naye kokosa yo siko beta na lokuta yango eza nini yo moko na motema no ndenge oza wana oyebi yo moko oyebi sikoyo tata ayeba nini Hein? Ndako ebongi to ekufi? Ekufi mpo solo ekoti na ndako to mpo makanisi ya mabe ekoti na ndako. Siko bino moko bokanisa bandako na bino ndenge ezali. Eza na kote ya makanisi ya malamu to makanisi ya mabe. Natuna bino te batata na bandako lere boyaka banengwa mpe bayaka ke ozokota boye ba omoni deya loboko se efungwamaki ya mbi tata eh? Kaka bolotelaka ngo na bandoto me na boye bomonaka te. Bongo banengwa tata alingi akende atikali oyambo nanu nsima akei hein? Ou bien ozokende hein? Sikoyo tata wana azoyoka ndenge azo ozokende sikoyo tata araisonne me nde naza boye naza na makasi nakoki kotute likofi ndenge aza me sikoyo ye azo moto yango kotuta ozokende kokende malamu na poko okomona sikoyo tata azokanisa ah, sikoyo na poko mwasi oyo akosala nga nini akobeta nga ekozala ndenge nini sikoyo donc tata ti azokende asi abosana ete esi akomaki na arret soki soki bazalaka na selembao tata ti azobima asutuki boye nzoka aza na banda longwa nzoka ngai azwela bisi na wenza selembao donc ntina ndenge azoleka ba aire mabanga na ba prison donc motu na se azokende okanisaka kaka me mwasi oyo eza nini yango azokelaki nga ndoto akaniselaki nga nini asutuka boye ah, mola atala montre bo 9 heures hein tata tina mosala akomi rêveur Patron atinde musala donc Nengwa azomona kaka tata azomona elongi ya Nengwa eske akobeta nga makofi koto oyo ekozala ndenge nini eza mpe nini si bayebisaki ezela kende malamu hein? Bongo lere akoya akuti Nengwa ameni sikoyo tata abongami alobi ntango nakokoma nakomeka nano afente nano napesa nano mwa yenge kie ntango tata azokoma yenge kie me nazopesa oyenge Naza nango posa te. Bo raisonner ndako wana. Siko tata akosi na ndako. Hein? Nayebi te ndako bongo ya ki papa kozalaka kuna. Pomukimbangu pa kozalaka kuna. Sikoyo ndenge nini soki ndako eza bongo kilongo ekoki kobonga? Nanu soki ndako eza bongo sikoyo kilongo lipi parce que na kinlongo eza kaka mokambi na ndenge ya mokambi te na nkangu mabota nde ezoya na kati ya bivuka Me nanu na ba ndako soki tozaleli bongo kasi yango wana mpe tozomema ti na bilongo te parce que ntango baya na kilongo kanda wana na bazuwa wana alokoti na wana kilongo meme mpo na koyamba bandeko bandeko bakoya balongo ke eh, mosusu eza ya koloba mosusu eza ya koloba te Po eza mususu okoyoka pe yaka nanu yaka epi yo nazo mono clair te nasali nini e moni soki olingi odenda kende odendelaka kuna Kolengelaka kote tata na nga aza te. Oh! Mais kilombo eza monene boye. Même yo namona ko clair te. Sikoyo omona nga flou, mais misu no nde eza flou. Sikoyo nasala nini? Natia yango kisi. O flou oyo nga nazolobela eza mosusu. Po yo soki okomi kaka kota tata, demarche echange. Terme wana na koloba yango te. Oyo bazobwaka. Ewuti kaka na kodenda. Hein? Mais kota suka. Bokoma kaka misu fier fier. Soki okomi kaka kota batata omona kaka misu ekomi elali. Okende olalisaka tata na nga misu mpo na nini? Soki ntango ozokanisa nde bongo okolinga ye. Quantième leçon. Toza na mosala monene oyo toza nango ntina makasi, eza etumba lobiko, yango nde eza priorité. Le reste oyo bozomona eza baaccessoire. Lobiko ya bayindo, bonsomi ya bayindo oyo toyelaki, omoni mbala mosusu mpe fo bozalaka, omoni mokili mpe babongisa yango. Banda nayokaki yo na kombo na okeba ngai, naswanaka te, nabundaka te, kasi ya koswanisa ngai na bo kamata na yo, tika kolukaka ngai na mata, zwa ye. Eh, soki bosali bosali biyenga ti sukasuka esili, soki amoni akovumbula yo. Tala mosala ya balongo, tala mosala ya balongo ekomi na niveau nini. Tozali awa, toza na mosala ya ebele ya kosala, parce que bayindo bazangi modèle, bayindo bazangi ndakisa. Boyeba malamu ke kala mingi te, ndenge bazokima kuna, bakoyawa siko. Ntango bakoya, bakuta bino mpe bizaleli ya mokili, baye kokuta ngwa koswana boni. Me bobosana te ke ntango bakoya, toute sorte nde bakoya, bakoya, bakoya e bokokutana na baréalité ya baréalité oyo ndima te, oyo ndima te. Botanga nsiku ntina na litomba, bokoma kobenda yango na bapriorité na bino. Me ntina na litomba eza eloko mosusu oyo bino bokoma sikoyo. Soki ozokosa ndenge nasalelaki ntina na litomba, boyebi baréalité. Ntango révolution eyaka, ntango bitumba eyaka, ntango lobiko ya bato eyaka, bino basi baprépara bino mpo boza ba n'importe quel bato. Alors fo bokima mokili, il faut bokima mokili wana, raisonnement ya mokili wana bokumba yango te. Leteyelo ya Pemba Kalunga, salela oyo bazosenga yo osala, parce que eza na eloko mosusu banengwa wana mpena nabetela bino yango sete, ekonyokola bino makasi, parce que instabilité oyo bozotia na ndako nanu, bino nanu na makanisi nanu, kaka nanu makanisi oyo bozolinga bokanisaka kaka bongo ngai bana na ngai, bongo ngai avenir ya bana na ngai. Avenir ya bana na yo eza na kati ya ndombolo na mosala ya Mpembaka Kalunga. Tokokisa mosala ya Mpemba Kalunga, moto na moto akozwa lifuta na ye. Bino mpe batata, idem. Nga kutu ndenge naza boye, nazoluka nabongisa avenir ya bana na ngai. Sikoyo ozoluka avenir ya bana na, obongisa yango na nini soki eza na mosala balongo te? Hein? Lelo eza na baanalyse mosusu bazosala o te, omoni ye na bana na ye. Me tata wana azobunda mpo mosala balongo esala nini? Ekende liboso. Sikoyo soki Mpemba Kalunga abetibeti mitema na bino, alobi ke te, Nesonya Nzila na miniti oyo ndenge aza boye, kolandela mosala ndenge azobunda na yango, ndenge akomi na niveau akomi, en tout cas fo tokabela ye 50 voiture. Balatilati bino, bosombisombi 50 voiture, boye kopesa ka mosusu bana mpe fo batambola nango te te. Mais sikoyo ntango bana bakokóma na niveau wana ke atambola na voiture, yo place ozali, ah, motema ebebi. Mais sikoyo soki bapesaki mpe yo, mwana no alingaka atambola nango te te. Mais Nesenga Nzila mpe aza parent, premier parent, bongo te? Bino mpe boza baparent. Nani alobaka ke ye na vini akolatisa mwana neti atombola mosala? Aza te. Me Nesenga Nzila kuta abosanaka na kolatisa bana. Ingeta. Nabosanaka na kolatisa bana, nabosanaka na kotongela bana ndako, parce que mosala balongo ekende liboso. Po bandako bamosusu bino bokotonga yango mbala mosusu soki ngonga ekoki. Alors Ntango ozokanisa lelo mosusu totali, ah, ndeko wana merite, bandeko wana bamerite bapesa bango, tozwaka 5 voiture oyo topesa bango, 10 voiture oyo topesa bango. Mais yo place oza motema ebebi, parce que ndenge eza mpe boye, ebele bamonaka soki basungi baninga, ah, mwana esongi ya nzela ndenge aza wana, bambongo nyonso ekoma kaka alakisa ke ye aza vwando. Me ndeko wana aza na pasi ya makasi, hein? Me yo moko mpe ntango mikakatano ekozwa yo, basungi yo, me lisungi bapesa moninga yango ozosalela analyse, ozofongola chance to ozokanga chance? Okanga chance, parce que mbala mosusu mpe moninga wana nesonga nzila mpe akokaki koloba, ah, yo lokola oza nango, nga nazangi, me sunga ndeko. Me yo olingi kozwa te, yo olingi kozwa te, oyebi te nzete ya mbongo ezalaka te, kisi ya mbongo ezalaka te. Boyokaka nesonga nzila aye po apesa bino mayele, boyeba mokili. Toza na bozwi, soki tozobundela indépendance mpo toza na bozwi ya ebele, ya ebele. Bolongwa na babiloko bozokende kondima papa. Tala bato ya mitendi awa, nauti oyoka bauti olata basinga mbota na makolo. Oyoka na, na, na cimetière ya Mbenseki, ravin esalemi kuna na se, mopepe moko ezobima kuna, ezobuka bato makolo. Alors il paraît Nesongi Nzila atindaki bato bakanga singa mbota. Ese nga mpe natindaki bato bakanga singa mbota. Hein? Epe omoni nuna bato yango te babukani makolo. Siko mopepe wana ezoluka. Eh, ngaba motuka. Motuka. Yo kondima wana. Hein? Oui, bautelaka basinga. Ah, mpe baza nango. Mpo nayoki bazotekisa yango, bayaki kotekela awa 1000 francs. Eh, bakwei na motambo ya mondele. Oui, parce que mondele mpo mbisi na ye etekama akosaka ke Ebola ekwei na est. Alors moto mpe asinga bambota mpo atekisa, abimisi rubrique ke makolo ekomobukana. Eh, banani balati singa yango? Hein? Olati yango? Yaka na. Mais ekomaki ndenge nini olata singa mbota tata? Matondo mokonzi na bopesi biso maloba. Na ete na biso ya Mbenseke, ravin wana oyo ya ba cimetière mpenza ekomi okitisa mikuwa. Soki langue wana ezokita, okomona ke ezobeta ti esika tozwilaka langue ya komela. Nde bandeko tozala na bango kuna bayebisi biso te, soki bolingi ete maye ya mikuwa wana ebeta bino te, nde fo bozwa nzete wana kolata. Mais yo oza mokonzi ya baye bake na mokili ya molimo na mokili ya mosuni. Yo bakobeta yo ndenge nini? Po yo balongo bazalaka na yo. Ingeta mokonzi, biso Tata tata tata, kende ovanda tata singa. Matondo mi mokonzi. Matondo, kende ovanda. Malongo ke bino bozali balongo na mokili ya mosu ya mosuni. Bino okoki kokota cimetière mpe oke kolala na cimetière, bino ekosala bino eloko te, mpo bozali bakonzi ya milimo ntina mosu. Bino maloba kaka maloba ya bino eza maloba. Oyebisa balongo mpe bakoko, tala ndenge basabote bino, hein? Mpo nyonso oyo eza bobola na bonsomi nde na bowumbu nde ezosala boye. Alors lelo mikuwa na bino epanzani boye, bokende kobeta bato ya oyo bazopesa bayindo bowumbu. Esika olata singa mbota, sikoyo olati singa mbota bongo ndeko na yo oyo alati yango te abetama na ye. Me nzoka biso tozali mpo na bayindo banso. Autant botia ndombolo, botia ndombolo ke mikuwa wana ya bandeko ezomemama mipepe wana, soki eza libabe bon, bango mpe mbala mosusu c'est normal, lokola batiatiatia bango ba croix ezobenda bamindondo wana nyonso, bazokende na inutile, likambo te. Me kote bokei bolata bao bazoyoka te. Ekasi oyo oza vutuka kolo bokonzi ya bayini, siko ntango ozolata mbota se kozobanga ebongo. Siko soki olali na butu, puku aye kolia singa wana, seke nguya ekei. Balongo ke nde tozala mayele. Etumba tozobunda eza mpona lobiko ya bayindo, mpo bayindo balongwa na mpasi, mpo bayindo bazwa boyebi. Kasi biso nanu bato ya liboso tozozwa boyebi yango, tosala mpe makasi ya kosalela yango. Zala na souci ya ndeko na moyindo azonyokwama, teya ye mwana baanalyse oyo tozosala. Situation toza nango sikoyo na ngonga oyo, toza na makambo ya indépendance, mpo sikoyo prestation ya serment ya cinquième président ezoconfirme indépendance. Sikoyo biso eloko tokozala nango makasi ne, parce que mondele alingi yango te. Soki badirigeant africain bakoya, milimo ya bakoko balongo basala nini? Balata bango, baya na bozoba bazwa mayele, baya na kobanga bazonga na bokasi, baya kokuta Kongo ya n'importe quel Kongo te, Kongo ya ndelo ya mundele, me mabele ya bako ya bakoko. Nguya bakoko esala nini? Elata bango, basosola ete ntango ya bonsomi ya bayindo esi ekoki. Kongo asalisi baélection na ye, Kongo abimisi président na ye oyo asigne contrat na mindele te, nazali na ngambo na bayi na bayindo nde bongo. Kongo oyo tozosenga bacongolais babatela indépendance na bango mpe baélection na bango. Soki mondele alingi aloba, bacongolais batelemeli mondele, batelemeli mondele. Tika Kongo na maboko ya bacongolais, tika Afrique na maboko ya baafricain na ntango oyo, mpo tobunda etumba makasi ya kozongisa mabele na maboko ya bakolo na me. Bobosana te ke nyamu nyamu ezali. Alors bino boza baincorruptible, mpo masolo ezobetama wana, babia omoni bato wana bango cope bayaka te. Me biso toya bato ya cope te, biso toya bato ya boso ya bosolo. Lelo awa bato moko babimisaki mbongo, bakei lere bayoki conférence eleki, tolobi ke mabele ezonga na maboko ya autochtone. Balongwe, bake na Bukavu kuna, bake kosalela réunion kuna na mbongo babimisaki na ingeta. Bake kosala réunion kuna, babimisi mbongo na kombo ya conférence. Bake na mbongo wana, bake kuna mpo baloba ke non, tozowela mobeko ya le sol et le sous-sol appartient à l'État. Donc bazoluka kofungisa madesu, me kofunga te. Ozomona, donc yango wana angeta baboyaki esalamela, parce que babeke babimisaki mbongo, bake kosalela yango na Bukavu. Biso soki ole mbongo, eza mbongo ya bakongole, lia na yo. Ata oyo bandeko bazwaki ya bamindele baliaka, mais biso etumba ya lobiko ya bayindo. Alors il faut tozala très attentif hein, parce que makambo eza ebele oyo tozosenga bino bozala na boyebi nango, bozala na souplesse te, bozalaka te mpo na prophetie botondi ebele hein? Lokola bozwi biyano ya prophetie mpo bamosusu boza kopesa ngo ndenge bakata mosapi. Nani totindaka na mongo Kongo kende obeta mo ndenge tolobaki tata mokeli akosaka te. Biso nde bakolo prophetie, toza kocontinue kointerprete prophetie. Cinquième président abimi, bongo oyo azoleka azalaki nani? Quatrième te. Sikoyo tozobunda etumba mpo na kolimbolela bato nani quatrième président, ke na ntango ya quatrième président bokomona makambo oyo oyo bosala makasi mpo tobunda etumba na periode ya quatrième président. Mais mondele aza koembrouye bino na periode yango ya quatrième président mpo makambo wana erate bongo. Sikoyo na ndenge tobundeli, tobundeli, tobundi makasi, tokomi cinquième président abimi. Sikoyo boyebi ke calcul sikoyo fo ebundama makasi, parce que mpo tokende sikoyo na likambo ya baniongo wana, niongo ezalaki na ntango ya quatrième président. Sikoyo ekomi mpo tosala étude lokola Pemba Kalunga asali ke abimisi cinquième président, donc aconfirme epai ya bato ke oyo tolobaka eza solo, président Kabila aza quatrième président, mpona aconvaincre bato base rallier na makanisi na biso mpo tobunda tokɔta na makambo ya contentieux. Ozomona, mais contentieux kolo nango ezali quatrième président. Sikoyo il faut tofaire confirmer epai ya bato ke président Kabila azali yango na Pemba Kalunga abimisi cinquième. Ozomona, alors soki bino bolobi ke cinquième président ye nde quatrième président, alors tokende tosenga niongo. Ozomona, mais toyebisaki bino ke cinquième président aza roi te, mpo Kwatulendo nde le roi divin, bongo selon prophétie. Mais oyo abimi azali aza cinquième président, il faut boyeba. Alors siku, alors prophétie ezali eza boza fier nango, parce que tobelelaki mongongo makasi quatrième président, quatrième président, bofungola miso. Mindele baye kosenga pardon na période ya quatrième président, bino bolobi abolongwa kuna, mbongo na bino boliaka. Sikoyo lelo oyo abimi, bokobenga ye quantième te, aza quatrième, troisième, cinquième, bakende ka liboso. Soki président Kabila quatrième, alors cinquième président ye koconfirme ke quatrième président ya président Kabila oyo bavutuka sikoyo babelelaka ntango nyonso ke aza quatrième président. Est ce que cinquième aza biyano te oyo Pemba Kalunga apesi mpo bandima bino ke bobundaka bitumba solo? Maboko makasi. E soki Pemba Kalunga aluki kaka mpo bino bozwa raison, mabe eza wana. Me etumba ezokoba, etumba mabele eza kaka mpo bozwa raison, parce que bobundi, bobundi, fo mpe bacouronne etumba na bino. Il faut balatisa yango ekoti ya bokonzi. Etumba na bino il faut endimama. Est ce que eza ta na bato te mikolo babandi kopesaka bino raison ebele, bakomopesa raison? Nayoki te ta makasi. Badebe esili, ekomokatani, balobi ah, Mfumu Kimbangu. Soki mpenza bazobelela bongo, tika bopambwama na bino, bino na bana na bino na bana ya bana na bino. Mapamboli ya Pemba Kalunga etondisamela bino, bozwa ya mingi. Bozala balongi na biteni nyonso, na ntango nyonso mpe na nyonso. Tata alimbisaka mabunga na bino. Bolona mbuma moko, ebotela bino nkoto na nkoto na nkoto ya mbuma to mpe bongo ya milona, oyo ekosala ete bozala bazwi kasi bakeleli te, bomata se komata kasi bakitisami te, mpe bozala na biteni nyonso baye bakozala bobele na lokumu, na bokonzi, mpe bongo na elonga ezangi. Bafutelaka yango te. Kwangana. Matondo mingi. Ya nzizi. Ingeta. Eh, bafutelaka yango mpo ndenge babeti bongo sikoyo bansaku na mokili ya molimo bazosepela, bazozela sikoyo batala soki bino baye boza na mokili ya mosuni bokonfirme yango. Soki bosali bongo, ale bango kuna basepeli. Biyekiyeki wana bomonaka eza na ntina makasi. Eh, loseba wana eh, eh, bansaku fo basala okovwama no mpe neti je mwa biyekiyeki na ye, kasi elonamaka moke, ebotaka ebele. Oyo mpe nsako akosala bongo, azwi mpe lipamboli na ye. Yango nomoni na ezaleli, bozalaka ketiketi te, bozalaka lukelukelu te. Soki eloko wana esengi ke bafutaka yango, futa, eza lipamboli ya yo, parce que ose confirme ke nga naza ntsako. Alors soki naza ntsako, na mérite na futa. Siko soki yo opesi kuna na mokili ya molimo, basali nini? Bakoya kopesa yo, bakozongisa. Elonamaka moke, ebotaka kaka ebele ebele. Baye batangaka mbongo awa, mbongo oyo bakoyebisa bino, moni batangaka mbongo awa kuna le mosusu na suka kuna, soki otuni bango, balobi mokonzi lelo ata eloko somo. Me mosala balongo ezokende kaka liboso ya koréaliser, ya koréaliser. Soki obeti machine ndenge tosalaka du premier au 30 na manaka bapaya, eh? Ndenge ekotaka e, soki ozwi dépense, toye moko koloba kaka toyebi te ebimelaka wapi na nzeta manga. Oh, me na kati eza te, me ezali mpo elonamaka moke. Soki osali boye, ngambo oyo eye, ata nde bozomona babriki wana, bino kaka bato bozokende lobaka lobaka, bobongamaka mpo na sangolo, mpo sangolo ekokoma na mongo kongo ti butu na moi sans arrêt. Botala yo moi na ntango wana. Sikoyo soki ozoya pe te na ntango yango, libabe sikoyo moto ekozwa yo, mpo ezalaka bongo. Donc fo boyebaka mokili. Ntango ozolobaki te mongo kongo ezotongama te, ezotongama te, yango na kutu biso kutu yango tolemba na biso kokende. Ntango bakotondisa brike, nsima na mabanga, sango ekomi 24 heures sur 24. Baye kotuna, bakotinda kaka moto ya koyebi biso toke mongo kongo basangolo wana. Nga nalembi na ngai, ame olobi ke e mosusu alobi bo eza mpona totiaki pression. Okoki kotia pression mpe bakalunga batiaki pression te. Ata otie ndombolo na yo, otie pression mpe bakalunga asalaka likambo na ndenge na ye. Donc manaka oyo ya mongo kongo. Omoni place oyo ba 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 nkulu mbote ba pondu ya kala so pondu ya sika ba mbuta ba nongi bovandi na se awa hein? Salle acoustique ekozala awa ata mokili ya molimo ata toza bakotimola mabele kolongwa boyebi ke quantité ya nkotike ezalaka moke soki tolobi tokokisa makanisi wana nyonso le mosusu ti 2030 to 50 mais le mosusu ti ba 2025 to 22 mbala mosusu tolobi te mais mosala ekokóma nango noki donc yo tikaka koyimayima tikaka makanisi na yo salaka oyo bazosengo na ngonga oyo matoi no eyeba koyoka Matoyi no eyeba kosalela. Soki balobi linga moninga, linga moninga. Sala makasi meme motema na yo eza mabe, meme olingaka mutu wana te, sala makasi olinga ye. Parce que lipamboli na yo ekoya pe okomata tango nyoso okolonga monguna na, na yo. Mais yo olobi ngai jamais, jamais ye nakoki kopesa ye te, nakoki kokabela ye te. Soki akokufa kufa. Mobosani ye asali yo mabe. Bongo mabe oyo osala Pemba Kalunga, ye pe Pemba Kalunga alobelo bongo. Hein? Oteya bato misato, mokwesa 30 personnes. E bato 30 wana bazokende kokwesaka baninga. Oyebi ngambo nini oza nango na Pemba Kalunga? Mais Pemba Kalunga, yo osengi abatela yo. Le mosusu olingi omata avion, olingi omata motuka, Pemba Kalunga aza oblige abatela yo na masuwa, abatela yo. Sikoyo yo mpe ayebisi okende obatela enemi yo, parce que yo ntango obebisi oza enemi ya Pemba Kalunga, mais osengi ye Pemba Kalunga asali nini? Abateli yo. Sikoyo ye mpe ayebisi okende obatela ndeko na yo. Mais yo olobi ye akufa ata kokufa. Mais Pemba Kalunga pe akosala nini? Yo pe atiki yo. Siko nani aluki Pemba Kalunga atika? Nani aza na facilité ya kolinga banguna na ye? Il faut kosala effort wana. Et puis soki motema no ezoyina moto asali na eloko te kaka pamba boye ndenge ozotala ye kaka oyini ye eza mabe. Mwana tata mokeli azalaka bongo te. Omoni? Meme kutu aza, aza mbandaka. Boyebi mbandaka? Hein? Boyebi mbandaka te? Longola kana suka. Hein? Eh. Linga ye po aza mutu lokola yo. Yo po oza na posa balinga na bato yamba po yo oza na posa balinga yo, yo pe yamba nanu ndeko. Natala nanu forme ya koyamba nango. Natala nanu forme. Natala balolenge. Ingeta matondo mingi. Oyamba na ti na mite na motema. Linga mosala ya tata mokeli na mote na motema. Likambo ya moninga tikela yango tata mokeli asambisa yango. Yo tala mosala malongo situation toza nango eza matata. Mondele na ngonga oyo oyo azobeta calcul eboyeba ete basengi Fayulu atia makelele asenga ba soulèvement asenga alobi yo te bandima ba, ba résultat oyo te c'est trop tard parce que confirmation ya, ya ba résultat esali réconciliation hein? malgré baza kointoxique bandundu mpo babebana na baluba ekosimba pe te eh, na eleko oyo ekosimba te mpo sikoyo likelembe ekokani te. Mukongo akamba, Bangala, Baswahili, Baluba, bongo sikoyo tokokeli te quatre langues nationales ekoki te. Nsima na yango bongo tokobunda mpo na totala bokonzi mosusu. Mpo na baloba te ke biso totikali nanu te. Bokokela nanu bino nyonso ndenge tozokende kokokisa 100 ans ya 2021 malamu bato nyonso bamikokelaka. Ah, Mfumu Kimbangu tata. Ingeta. Alors sikoyo bato nyonso babandi komona te mundele nde mutu mabe. Meme Afrique mobimba ebandi kotelema. Union africaine kutu ndenge eza bo bakomi deja ko critiquer yango ke ah emonani boliaka mbongo ya mindele hein eh sikoyo lobi lobi Afrique independante Afrique ya bonsomi hein Zimfumu zazo za Felika Zimfumu zazo za Felika Ndombe. Balongo nke ingeta. Nalandaki lisolo moko bato balandaki na chaîne ya opposition, yoka bango eh, ba Kagame wana nyonso Lokola sikoyo bango bamoni ke president Kabila abangaka mindele te eke bango sikoyo baliaka mbongo ya mindele yango wana bazoya po president Kabila alobela bango pe abikisa bango. Lokola president Kabila aza teti na ba mindele, seke bayebaka na bango que a faire face na ba mindele que asukisi bango. Ah, losambo ya bavutuka. Yango wana bokokoba kosaka ntango nyonso, bokolemba te. Loba mabele ya kode ya kodefa. Soki mabele ya bakoko na biso makila ya bayindo ekosopana ata moke ingeta bakokana tata mokeli akosukisa bango mpe akopanza makita na nzala ekokotela bango moto ekopelela bango mai ekozindisa bango toza na esengo ya koyoka ke Trump na Etats-Unis abeleli Crise humanitaire ekoteli bango. Eh, president Etats-Unis moto auti kosala declaration wana lobi. E batelemeli ye kuna balobi alongwa, ye alobi mpe na kolongwa te. Sikoyo ye mpe azozonga azokende susu koyokana na Kim Jong-un. Balobi ozokende ya susu mwana abi me voix mosusu eza te mpo kaka to négocier mpo danger ezoya. Donc somo. Alors kuna pe na France eyindi lisusu donc taux ya chomage emati donc ba societe ezokanga nanu bamoni te wana ebandeli. Yango wana biso tosala mosala na distraction ekota na matoyi na biso te. Soki ndeko aye na ba analyse, yebisa ye zela, olingi osala analyse mokolo bitumba ekosila. Po ntango bazalaka na classe bayokaka kaka mateya mpe basalelaka mai ya mateya. Zela ntango okozonga na ndako. Nzoka lelo awa Vuvamu to vutuka eza kaka kinlongo te. Meme ozongi na cite ozali na kati ezaleli ya lobiko ya bayi ya bayindo. Donc il faut bomilengelaka libela libela na makambo ebele bandeko na ngai bolongola ba distraction. Bandeko ya poto bakokima bakozonga parce que ndenge eza bobo bazwaka mikanda ya UDPS. Bako renouveler mikanda te. Baza sikoyo boni? Sikoyo bango wana balingi bakoma bato ya Fayulu parce que choix eza te sino te bakozonga poto. Po awa basala eloko te. Mais nzoka biso pe tokobelela bango kaka. Mundele pe kuna lokola nzala ekoti akomona pe occasion alobi bo mosala nakopesa bino eza te bozonga kaka. Ozomona? Sikoyo po baya kosala ki voyou awa te. Il faut bakuta bino boza komilengele po bopesaka bango misala sinon te bakobanda olala na ba wenze na ba mesa ya wenze. Alors il faut bolakisa bango dejà notion ya ba mitendi ya ba mingandi ya ba kingantoko ya ba mpasa hein eh, ke bomoi eza partout alors bobanda deja kosala maziba bambisi oui parce que ndenge bakobeta masolo ya ba thomson ekokota susu awa te ntango bakobeta masolo ya basoso ekokota susu awa parce que basoso wana soso wana banda abotama avandaka Batubi ye tonga azoyaka kaka munene place wana azali ti akoli kaka soki otindiki ye obimisi ye na cage nde wana akwei azokoka na kotambola te po motema na ye eza nango ya moke boye evimbi na kisi sikoyo kilo azoyoka kilo ya kisi na nzoto Sikoyo azokoka komema nzoto yango te nde ozomona. Bomonaka bango place batelemi. Bomonaka kaka. Hein? Sikoyo yo soso ya bongo soki oleye yo bozengumuki nde ozomonaka mitu ya bato bazokende kotambolaka kaka ozotuna me ozotambola boye ndenge nini abi te eza demarche ya sika nzoka soso asali likambo na ye ingeta balongo ke alors fo bomilengelaka ntango oyo yango wana matoi na bino oyo ezoyoka eya na mitema na bino epesa bino ezaleli ya si sika Na tangu Fayulu azui te, bo se compliquer te po bosala b'erreur bosalaki lobi. Awa toza na makambo ya kimutu ya Bandundu te. Toza na likambo ya lobiko ya bayi ya bayindo. Fayulu akendeki ko cooperer na mindele. Tolobaki reconciliation yambo na election. Nakobanza ndeko oyo azui atikalaki kokima na ye kuna, aboyi na ye ko signer, a retirer signature na ye, aye ngambo oyo, yango a beneficier ye mpe bazosenga ye na ntango oyo aya kaka na ngambo tobunda etumba lobiko ya baye, atika kokotela mundele mpo mundele alingaka biso te. Alors soki yo oza ndeko ya Bandundu ozosalela kifanatiki wana ke te aza ndeko na ngai mutu ya Bandundu fo nakotela ye, eza erreur na ntango ye azokende kozwa makambo ya mindele mpo colonisation ezala parce que ye azalaki na pouvoir soki akoti akosala kaka 2 ans. Mais oui, programme ezalaki bongo nde bango bazwi printemps printemps noir na bango ndenge bazokana wana batia bameti na bameti na Afrique centrale nde programme baza nango. Il faut boyebaka ba danger toza nango ndenge toza boye yango wana omoni bolongwaka na ba distraction malamu tosala makasi densite mata bayindo basosola maye toza nango politike ebalana na biso parce que danger mosusu ya Asie eza nini? Asie na ngongo ti bozomona ba chinois bazokende kotekisaka ti na bamboka baza ba commerçant te baza ba agent renseignement Bazoyeba ndenge bino bo vivaka, ndenge bozalelaka. Ti aza commerçant aye kotekisa bino bomoni azo kosala magasin. Mais boyebi manaka te. Faut bondima kaka bobima na boloko. Hein? Eh, tigre obimi na na boloko ya leopard, tigre azomemo na boloko na ye. Nzungu deja si babongisaki. Mais yo mayele eza na nzela. Boyebi yango kaka. Mais sino nde bozomona boye bango pe baye kaka colonisation. Sikoyo bana mosusu oyo babotami kuna, bana oyo babotami kuna na ile ya Hiroshima na basi ya Nagasaki, plus de 3000 manaka eza nini? Bana wana bakoya awa kala mingi te. Kasi baye balobi ke baye na mabele ya batata na bango, bokopimela bango yango? Bazoya eh, ndenge eza boye, bazoya bakokotakota na mabele na bamboka baye baye kosala misala, bokopimela bango mpe nationalité te, bazwi banationalité awa. Mais interet ekozala ya kozwa matière première ekende kuna. Manaka wana deja yango wana esalemaki. Po ntango colonisation ekoya bana wana bakoloba bon tolingi to investir na mboka batata na biso, ale bapesi bango misolo, bopesi bango bibonga. Ingeta. Mais makambo ezali awa ebongami eza ya matata. Hein? Yango wana ezosenga aile spirituelle faut asala makasi a éveiller bayindo. Ozolia na ye. Yo moko ndenge oyebi ke ti tozokendeke na ye boye. Asi ayebisaki bana neke nazoya na bilei. Ozomona? Alors soki bopusani bopusani lokola ye akokaka mai te, so omoni kaka bokomi pembeni ebale, yo oyebisa ye kaka ke milefu nalingi namela mai. Ye lokola alingi okoma na bomoi kuna na ndako, alobi mela na yo. Amona kaka mbala moko sous-marin asutuka boye motu ebimi kuna noke wapi obitelaka ebuka nanu matonge na ngambo zela ngai ntango okati kaka ngambo olobi ah Kende oyebisa bana nazoya, nakoya kolanda. Mokoya kolanda ndenge nini? Tokende nzela moko te. Nano tokotambola nzela moko te. Mwisi azaza. Nazongi mboka na biso. Amema lisolo aya na bana ayebisa bana ndenge nakangaki. Mais eh, naye na lisolo ya pamba. Akimi nga na nzela, azongi na mboka na bango. Alors ntango bakoya basala ata bamasuwa bayela bakokuta mitambo na ingeta yango wana ntiesi lwenge kumpi antiesi mapiangu yaya kumpinde alongoke mosala ya aile spirituelle ezali ya komona maye maleka mazali mpe ma nde akopesa baye bazali present mayele mpo bayebaka ete makambo boye ezoya, esengeli bozalela boye, bozalela na bizaleli boye. Soki tokokota na bizaleli oyo siku aye kolakisa biso, botata mokeli oyo baye kopesa biso, tokose preparer en conséquence na esika tomipesaka na ba distraction. Bokokima, bokolemba, bokei, bolandi mokili mpo boke komela, boke kolangwa. Mais bo rater mission ya kosunga lobiko ya bayindo. Nzoka lelo bayindo oyo baza na mikili ya poto bakoya bakoluka modèle, bakoluka bino bomiyebiselaka bango mboka tulendo bua kiyekola tia tia, boyebisa bango calendrier, boyebisa bango ba origine ezalaka ndenge nini. Bino bolobi wana totiaka yango ka te. Mwene moto otiaka yango ka te, otiaka yango ka te. Yango wana bandeko bakozongela vutuka bana mpambu vidile elingi koloba yo moyindo zonga na boyindo na mpo nokoma lisusu moto. Yango wana Pemba Kalunga apesi oyo wana oyo ozo neglige. Soki oyebi nanu mwene mote obundisaka sango oyo, soki Manaka nanu maitrise yango te obundisaka sango oyo. Soki otosaka makambo oyo te obundisaka sango. Siko mpo na nini ozala na kati mpe obundisaka yango? Tata Nengwa, oza na posa ya mapamboli, oza na posa bomoi na yo ebonga, kasi mpo bomoi na yo ebonga, noko te, tata mwasi te, tata leki te, kaka lobiko ya ya bayini na maye bazosenga yo osala. Lobi na sima lobi tokotala. Mindele bango balingi nini? Biso pe tozolandela bango. Soki bango balobi basala boye, biso pe tokozongisa boye. Biso tokoya na mongo kongo tokosaka. Soki esengi kinyongi, kinyongi. Soki esengeli tolobana na bango, tokolobana na bango. Na eleko eza eleko ya bitumba, eza eleko ya kolala pongi te. Eza eleko te na bandako bakutaka koswana. Parce que na ntango ya bitumba baswanaka te. Na ntango ya bitumba distraction ezalaka te. Na ntango ya bitumba Makanisi ya pamba pamba ezalaka te. Eza oye awa oye na mongo Kongo, yo wana na wenze kuna ozokende ko discuter, yo wana oke kowela kolia o ngai nakokaka nzala te. Nano kutu omoni yango te. Donc faut bobanda deya komikokela banzala batango oyo. Parce que kuna crise ekokota lisusu ya makasi. Indien kutu asi azwi mayele aye kosomba deya mabele na plateau. Eh oui. Bendie bakoti ebele na plateau. Bazosala kutu na bakwanga. Bazwi ba eh? Bazwi ba mama bayindo bazosalela bango bakwanga batie na ba conteneur bazotekisa na poto. Ekala te awa na Kinshasa bakotekela bino bakwanga. Indien aye kotekela okwanga. Bongo yo kolo mabele. Kasi boza distrait. Plateau de Bateke, parti munene bendie na batiriki si basombi yango. Mais mokili bango bayebi mokili epai ezokende. Bamindele babimisi mobeko moko ya OHADA po permettre bango bazwa mabele awa. Basombi ba concession ebele parce que bayebi ke mokili na bango ekopanzana. Alors faut bosala makasi, bango basali loi ya OHADA, biso pe mobeko ya le sol et le sous-sol appartient aux autochtones. Ozomona? Po petrole ezala ya biso, nionso nionso ezala ya biso. Contrat minier ezo kobundisa mindele awa awa ndenge bozomona wana mobeko wana. Ah, code minier wana ezosala mobulu, biso pe tolobi totelemi pe kaka wana code minier c'est code minier. Elongwa na 50%. Hein? Eh, ekoma na, na contrat, ekoma te oye olingi osala nini? Oye na machine, biso mibale bapato bongo mpo tofuta batravailleur. Ozomona, okoki kokota na ebonga te soki oza nkumu te, bongo mpo bato babiki babomi biso. Bo sikoyo tokoyokana na ba-administrateur du territoire ntango tokolakisa bango ke bato ya biki babongi babomi mosala oyo. Bo imagine guerre ya susu makasi hein? Boyebisi gouverneur, omoni classe no otanga yango okokaka no kogouverne te hein? Akosepela mpo sikoyo fo olakisa kogouverne eza nini hein? Eh, gouverneur atongi bandako na poto, azalaka na Kinshasa mais aza gouverneur na province, aza gouverneur, aza nani cop hein, coopérant, ayaka kaka. Omoni yango siko fo kotangisa ye ndenge bagouvernaka province na ntango wana, bokoyokana na bango baza ebele, professeur bango na bango somo guerre wana ezoya. Ah, pe tozali awa, mosusu mpe batanga bazali awa. Tant tokokoma na guerre wana siko bokosupporte yango bino mpe. Ah, ozomona okosupporte yango mpo ntango wana ekokoma otanga kelasi bayebi so ke oza zoba. Soki ozo kondima mpenza kotanga kelasi babengo zoba, Licencie ya zoba, docteur ya zoba, gradue ya zoba, diplome ya zoba. Hein? Okolinga yango te? Mais kombo na yango kanga mote. Eza facile te. Omoni tata oyo. Hein? Comment ya koloba ke biso totanga toa mayele te? Ezo kasi otangaka bozoba ya ndima kaka mpo na terrain ozosala bozo nzoka ebongi osala maye yango wana sango oyo eye kokomisa bazoba bato ya mayele. Bato ya mayele esengeli bato ya mayele bandima ke ya solo bayekolaki bozo, bazonga na mayele ya solo oyo ezali bozoba ya lelo, nzoka mayele ya lo matoi ya koyoka posa kokokisa. Sukeli wana na kombo.